Bonjour Congolais. Congolais de partout dans le monde parce que tozali ebele ebele, totondi mokili mobimba. Oyo abosani Congolais nani? Bonjour monsieur le président Kabila Kabange. Parce que jusqu'au preuve du contraire ozali, ozali nanu président. Yoko moponami. Lelo 17 ans oye na Congo. Tondimaka yo. Lelo soki tondimi yo te parce que tomoni que ça ne va plus. Soki bato baboyi yo, meka nanu kotala, zonga moto tala nsima. Olobaki yo nasali likambo mpe ya mabe, yango wana peuple etomboki, yo oyaka mpona koboma bato te. Oyaka te ozala star na Congo, oza star te. Ekomi ntongo etani, nouvelle mosusu te kaka ya Kabila abomi bato. Ntongo etani, mais bato wana bazotomboka mpona nini? Lelo likambo yango ekoti basango, basambeli. Kabila non, trop c'est trop. Monsieur le président, non, trop c'est trop. Tala biso ba mikolo. Toza mikolo, lelo toyawa na mboka oyo. Pona nini? Tokimi système na pays. Tokimi tolobi toye na bana na biso awa na mboka mondele. Tokomi awa na mboka mondele, bana bakoli. Lelo tokomi prisonnier awa na mboka mondele. Tozonga epai na biso lisusu te po étranger moko akoti na mboka. Toyebi lelo vérité, secret toyebi, na bana ya mike bayebi. Toyebi lelo secret ke ozali étranger, ozali mwana ya mboka te. Likambo te, étranger pe adirigeaka bato. Moko kodiriger biso na système nini? Kabila, trop c'est trop. Trop c'est trop. Toyebi esika kokende te. Nos petits enfants bakomi kotuna biso, mais quand est-ce qu'on va aller voir chez vous au pays, en Afrique? Parce que j'ai dit à l'école que j'étais africain. Quand est-ce qu'on va aller chez vous? Mais tokokende pa na biso ndenge nini? Po okende na bana wapi? Na fulu oyo botie na mboka? Na fulu mbula eza kobeta, bino moko bozobanga, keba keba singa courant ya lia ose. Depuis quand tobotami tokoli na Congo singa courant tomona? Biso toyebi bandako ya courant 6600 volts, mais toyebi basinga courant na balabala te, esalama te, hein? Esalama te. Lelo toyei kokangama na boloko ya poto awa. Soki oza na chambre te, oza na salon. Soki oza na salon te, oza na cuisine. Soki oza na cuisine te, ozali na toilette. Libanda malili elobi, hiver elobi, yaka tokende. Okokoka te, eloko moko te. Lelo tokoli, tokosala nini? Maintenant otikela biso mboka, stratégie nyonso esili. Basala boyeboye te, basala boyeboye te. Tokomi na marche pacifique. Olobi kaka il faut oboma, kaka oboma, osilisa. Mais mboka ya moto ya solo, mboka ya moto, oza lokola oye kokota na kati ya ndako ya moto, okomi kotia loi. Bana baloba baloba te, ngai moko naloba naloba te, tata aloba aloba te. Hein? Kabila, mboka oyo koto yaka, omeki kokata nzete, okati, otimola libulu na lopango, otimoli, soda atelemeli yo, otelema na zamba na bango, polisi aye, alobi otelemi ya ozoluka nini? Tika biso tokende pa na biso. Tozali bana ya Congo, makila ya Congo. Yo soki oza makila ya Tanzanie, soki ya Rwanda, zonga epai na bino. Zonga na mboka na yo, tika biso tranquille, toluka moto mosusu. Zonga epai na yo na Tanzanie, kende kodiriger kuna. Yo mboka oponi kaka ezali Congo. Olobi mpenza na kende akende kosilisa bango mpenza. Lelo mpe totelemeli yo. Totelemeli yo, il faut longwa, il faut longwa. Non, trop c'est trop. Troisième mandat epai wapi? Bango moko ba mindele so bango moto bakotinda yo, basalaka 2 mandats. 3 mandats eyalaka te. 3 mandats mpona nini? Mpo biso banyama, hein? Bozwi ba, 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 lelo oyo tokoki komona ba Rwandais bakoti na Bandundu na bangombe. Bino bato ya Bandundu bino pe, hein? Ba Congolais ya wapi? Boyebi ata flèche ndenge bafabrikaka te? Bakoko na biso babundaka na nini? Na flèche te, ata poison boyebi te. Soki obeti ye flèche moko akufi, obomi ata 4 5 ngombe na ye, baninga mosusu bakokima, bakozonga na Rwanda epai na bango. Baza kokotela biso, bakoenvahir, balingi bakotola biso mboka. Alors tokosuka wapi? Pays moko te na mokili elobaki eleki Congo. Mboka nini oyo eleki Congo? Richesse yango wana bakomi koya komema na mabele na biso, kokende koétudier yango. Nalali te lelo, nalali te, yango wana nakoloba. E video oyo il faut la partager ti ekomela bango moko bamona yango. Balobi na bamama mpe bakomi kotomboka. Totomboki, nga na bana basi bakoli, il faut nazonga na mboka na ngai, nakende ovanda tranquille, navanda na moi. Mondele azoluka vitamine D awa mpo na nini? Mpo na moi te. Mais biso vitamine D ezali naturel. Biloko tokosomba ya bio awa, okei osomba mwa produit bio, tala talo eza kokute, mais biso moko toa nango na mboka. Mais tikela biso mboka tranquille, tozonga na mboka na biso. Ecole eyalaka te, bana batangaka te, bato bakomi kokufa na koshorko, ata linyoko boye ya kolia bato mpo na kozwa yango ekomi pasi, ezali pasi tellement pasi, toza kokoka lisusu te. Kabila kende, bakomi kokunda bato heure nyonso, minute nyonso bakokunda bato. Tozolanda yango, ba réseaux sociaux ekoma partout, toza kolanda ndenge bazokunda bibembe. Kisi eyalaka te na mama yemo wana kutu mama yemo esi ekufa, toilette eyalaka te, eloko moko te. Tokolanda de près. Le passeport le plus cher eza ya Congo, le visa le plus cher eza ya Congo na biso. Soki démocratique, démocratie eza wapi? Bokomi koboma bana, boko bokangi bana mibali lobi lobi ya bokomoloba ba rebelle. Ba rebelle te, bato bazo revendiquer ba droit na bango. Hein? Na ba catholique, na ba protestant, basimbi ba chapelet, bobotoli ba chapelet, bolobi o baza baza ba rebelle. Ba rebelle te, bazo revendiquer ba droit na bango, bazo senga oyo eza na posa na bango, basalaka te, ba classe eyali te, makambo nyonso mabe. Rwanda etondi na mboka, azwi poste nyonso. Mais yoka mpe soni, ata Mobutu yango abomaki mboka, mais Mobutu azalaki mpe na mawa na peuple na ye. Mobutu alaki na mawa na peuple na ye. Hein? Azalaki koloba soki mindele basali abengani mpe bango. Mobutu alaki gang ya film, toyebi yango, tokoli na Congo. Yo ye wana baba lokola statue moko boye bati yo wana, lingala koyeba te, français koyeba te, eloko moko oyebi, oyebi na yo mpe eloko moko te. Oye kaka mpona konyokola kaka congolais. Mais tôt ou tard, mbongo wana entourage na yo baza kolia. Toko kobetela bango bravo te. Po boza kolia mbongo, bana na bino bayali wapi? Bakotangela wapi? Bozaka 1 2 3 bokimisi epai boye, 1 2 3 bokimisi epai boye. Mais bovanda kuna bino bato boko diriger, bokolia mbongo. Tokoloba na bino na monoko nini? Tokoloba na bino na monoko nini? Po lelo oyo bokolia mbongo ya Congo, mais ba famille mosusu na se baza na moyen te, moyen ezali te. Moyen ezali te. Toza koluka tozonga ya solo bobi batindaki bino kuna na poto bokende kovanda, tolingi tozonga po toyaki mpe na bana po système ya mboka boye eza te. Mais lelo tokoli, il faut tozonga. Mais bokozonga wapi? 1 2 3 masasi ebeti, 1 2 3 mbula enoki, banini baterase ya komema mai ezalaka lisusu te. Toyebeli Congo boye te, totangi na Congo. Nga nabotami na Kisasa na hôpital congolais, namona Kisasa, nakoli na Kisasa. Tokokende wapi? Tozali tala ebele, totondi, tovandi epai. Tikela biso mboka. Mutu nyonso azoluka ndenge nini azonga mboka, mais moyen eyali te. Yo nganzambi na mboka bato, non, eza mboka na yo te. Toyebi vérité. Eloko ezoboma Congo na biso ezali mpo toza na bozwi, bomengo eyali makasi na Congo. Yango na moyen tosala. Tala ndenge nalateli yo. Oyo ezali bilamba oyo moto akolela nde avandaka na se. Bamama, botika kolela. Ntango oza kolela devant ennemi, ennemi amoni yo mpenza ozali sans arme, akoteli yo mpenza, abomi yo. Totika kolela. Kota na kati ya chambre, kanga porte na yo, belela Nzambe na yo, lela. Kolela libanda te, aza komona lobi baza faible, baza kolela. Kolela ezali malamu ya solo, mais quelque part mpe ezali mpe malamu te. Oza kolela boye, bato nyonso baza komona Kabila alobi ya nakosukisa nde bango na kolela wana bakolela. Et puis bino ba pasteur ya miyibi oyo bokoti na Congo, toyebi bino. Pasteur ya miyibi, bopanzani mikili mobimba. Boyo baza na poto, boza kosala nini awa? Bozonga na Congo, bokende kosambela mpo bato baza kokufa. Bana baza koyeba te basala soki ndenge nini. Droit de l'homme ezali te. Bokende kosambela kuna. Bolingi bosambela awa na kati ya mboka oyo mpona nini? Mpo mondele aza koassiste bato makasi. Bozonga. Tosi toyebi bino ba pasteur ya lokuta, boteyaka makambo ya lokuta, bokabola ba famille, bolobi ba famille eza baza na ndoki, bokabola bana na ba mama, bokabola ba tata na ba, na ba famille, bokaboli biso, bokaboli biso, bref bokaboli biso. Hein? Tolingi te. Toye kokangama na mboka mindele, tomema bana na biso awa, bana pe bakomela biso pe bangando na mboka oyo, olobi i ye pa alobi be, olobi boye ye pa alobi. Ntango tolaka na Kisasa toyebi éducation oyo te. Kabila kende, tikela biso mboka tozonga. Likambo ya koloba ezali te. Moto nyonso akomi kotelema, bamama mikolo boye lokola biso tokomi kotelema mpo na koloba noke trop c'est trop. Likambo nyonso eza na début mpe eza na fin. Longwa na mboka na biso, kende, tolingi lisusu te. Kende na Tanzanie, soki na Rwanda, soki yo mpe nani, soki ozalaka ekolo nini, biso toyebi te, mais biso toya bakongolais. Kabila kende. Merci, à bon entendeur, salut.